Bonjour, bonsoir, na bafani nyonso ya Doma Boss la poule mokuse le lips. Bafani nyonso ya Doma Boss, Doma Boss abi bokoto bokoto bilengi yango ebandi. Eya. Nabengisi ba warrior nyonso eh, oyo balingaka Doma Boss, oyo balingaka Fally Ipupa, bokota bino nyonso, bozwa ba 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 sujet kitoko, ba conseil kitoko, mwasi mwasi nde nzoto. Eh, balobi bongo mwasi mwasi nde nzoto. Doma Boss lelo ayeka kopesa conseil epa bandeko basi e eh, yo bongo yo mwana mwasi mpenza yo bongo yo yeba opesa sentiment mpa mobali no te yo oyebaka yango te ti lelo ti ovandaka bongo oyebaka nde baprovoka mobali na yo moko provoke ye te e eh, ata moto ya mobali no te okoki mpe oprovoke ye koprovoke ye neti mpenza nasepela na bajeune fille oyo azalaki amoni garçon moko aza bien garçon moko aza kitoko makasi amoni epe avandi ye moko moprovoke ye mpe nde bato mosusu balobaka mwasi alingaka mobali te fo mobali nde alinga mwasi na yango akosi yo mwasi oyo nasepeli na mobali moko boye namoni natali ka nzoto ne boye nayebi mpena oyo mpena ya chambre mpena masolo abe ezala na provoke ye te epai oza nani na vie sentiment neti sentiment nzoto bakanga yango te bakanga yango te yo moko mpe okozala mpe yango mpe na mbongo na yo moko mpe oprovoke mpe garçon moko boye ata eh, aza na esoi ndeni molobi ka na bapoto ezalaka na yango moi mpena mwasi mpenza alingi mobali moko boye bakushe na ye na mosuku okushe eke lokola bien te eh, basibani na ye basibani na ye mpe sentiment mpe esilika ya jour wana mobali mpe akei mwasi mpe akei ya mosuku mpe bamonana lisusu te mais eloko nga nasengaka mwasi tozala propre propriété ya nzoto ekontare pa mwasi bafi mosusu omona akota na mobali na chambre bokende opona no chambre mo ezanga na douche chambre ezanga douche mai eza te ezala na sens te ntango okokota na chambre fo yebisa mpenza ke te toluka chambre moko boye eza mwa climatiseur douche toilette mpo ntango okota nao na chambre premièrement soki okoti na chambre mwana mwasi nyonso fo okota nao na douche okoti na douche oki osokoli nzoto nao bien mpenza osokoli nzoto bien ata otaki kosokola na ndako fo okota nao kuna nao na douche onika lisu nzoto mwa malili wana na ndako linga bakuta yo moto nde na kati na kati ya libolo na yo nde oyoki moto mais bo oyo ozala ata malili ya mai wana esala bien osokoli nzoto na yo bien mpo mibali ebele avant acouche mwasi bien akotisa soki peni na ye na kati ya nzoto ya mwasi fo asise na mwasi omoi mpena mpo ayoka bien mpo asise ye nanu ntango mobali aolinga lembulo nzoto mobimba siko so osokoli te ata bino moko omona ata okoza mpo outi osoka mai so oniki nzoto boye soki otelaki te omona basalite moko ebimaka lokola mabele soki oyoki ye ya mosusu mpo osokola ye no na ndako mbangu mbangu mpo ye ozwaki appel obimi mokomi so na kati ya chambre kuna mai mpe eza mpe te okotika bongo yaya esalaka motema mpasi eh. Mobali apanzi yo makolo mpo asise yo omona tieka motu bakoki te abimi alongoli bango motu amolukaka te nasiba ye kaka esila esalaka mpasi eh. Bango esala bango mpasi te mpo alaya bamesana bango na sali te amonaki e eh, mosusu asise na ye te alingi katia mbama bongo te mobali mpenza so akotisa mwasi fo embrasse o partout fo acaresse o partout omoi mpe yo bafille mosusu mpe bozala mpe okotisa mobali na kati chambre mobali bato asalisi apesi yo amati yo sentiment mais aozela mpe yo mpo okomisi na sentiment wana oza ata wana te oyebi ata baposition te ya mwasi so aza mobali na mbetu oyebi yango te yo so olali na oka lokola ebembo tieka boye kaso eka deya balakisa bino position oyo ya kopanza makolo so de opanzi noka makolo noka boye esili mwa mobali abandi travail nyonso ye moko ata moto ashapambo oyo eloba baluba balakisa yo te botuna enisi e botuna enisi chilombo yaya arebo jilo ye aza mwana moluba balakisa bango mutwashi lokola biso bamongo balakisa biso kamulango fo kobalola mobali kotikela basentiment mo boye mobali alinga kaka soki okoshe na mobali so mobali agangi te soki mobali agangi te seki oyebi eloo te fo kogangisa mobali mobali mpena avandi kota akende boye banda banda oraisonne yo. Ah, yango fille oyo mpenza, yango fille oyo ezongaka na motu na ye. Yo bandi okenda na mobali, mobali alala wa yoka ogu te, atika yo okoma oloba e eh, garçon aza aventurier. Aventurier to nzoto na yo nde eza salite, to akuta nde eloko akuta na nzoto nasepela te, okomela ye ebembe na mbeto. Siko aventurier na obenga ye ake abebisa baénergie na ye, abimisa mbongo na ye, amelisi yo, aliesi yo, afuti chambre, apesi yo su mbongo, mais yo osepelise te. Ya na sens okoza mpo ovandi na mobali, olekisi deya na liboko na osimbi ye na liboko awa na se, bovandi bokoti ye mwa liboko, osimbi ata motolu, oyoka mobali ayoka mwa sentiment yango. Omona afi mosusu place mobali nazala, ye mpe azalaka wana place mobali na avandi, fo bomonaka ya po ye mpe aye mpo mobali wana amona e se mwa mwasi oyo aza te na ovanda bien te. Bongo nde neti ngai aza na petite sœur na nga, nazala na petite sœur na Moritz Elempimi, navandisaka ye mpena ngai nde naza boye, navandisaka ye, napesaka ye baconseil: tala yaya, soki oza na mobali na mbetu, tala, pesaka ye, soki olali longo bilamba, pesaka ye mingi kota nsima, balusela ye mpena boye mpena maswako nyonso na elongi kaka, akoka ata kopema te, azala alinga baluka boye aza na yo, ozonga boye aza na yo. Lelo petite sœur na ngai na obala mpo azwa mpenza conseil ya solo. Soki bino bamaya mikolo, ovandi na mobali na yo moko loko ovandi na ennemi na yo moko boye oyo abomeli yo papa na mama, olukaka ye, lelo omoni ye, obi mpenza lelo akoyeba me nsoka mobali na yo. Bosabone. So mobali ya bongo aya kutani na doma bosala pulga mokuse elix, nakanga ye yaya, obosana o akobosana yo, ngambu na oyebisa akobosana yo. Omona na numero na ye, na numero na ye na telefone, akoma numero na nga nani na otanga te, mpo oya omona bongo bando fuye, bando tala so akoma nani. Me nayebi so nde ezala propre, zala propre mpenza mwa mwasi mpenza na ntongo, mwa banda ntongo lamuki, osokoli na yo te, osokoli te, ovandi na yo mwa mwa ah, te wana nalobela yango nsima, nalobela yango kaya na émission mosusu. Bosabone toujours na DKM Flash TV, bozwa bilenge ya doma bosila pulga mokuse de luxe. Poisson atelemi, bomona mpenza wi alobaka ya solo, aza vraiment mokuse de luxe. Eh, bosabone. Merci na boss na nga David Kanyama oyo apesi nga opportunité toujours ya kozala na DKM Flash TV. Merci na cameraman na nga DM oyo azalaka, eh, oyo nde azalaka do mabosi basija bien, ezalaka te toujours eyaka epa do mabosi, mosusu eutaka epa DM, mosusu eutaka epa Mboshili Pasa la star. Eh, bozala toujours wana pembeni nanga, esalaka nga vraiment bien. Bosabone na DKM Flash TV. En tout cas bozala desi te, bozala vraiment desi te, bokozwa bilengi ya do mabosi na pulga mokosele. Bisous, ciao.